Ouais. Le banzambe bon maseko na biso la seko. Kongo ya nzakomba solo pona mokili mobimba. Kembo nzambe ya mpungu. Kembo si wa solwa. Kembo mvidi mukulu. Kembo si wa solwa. Zaya yoso kembela babo bakwikila nzambe ya pungu tulendo Kongo kembo olenkumu kembo si wasolwa solo se solo nzambe abakoko na biso nzakomba olenkumu abanzoli nzambe pungu tulendo ya mbanza velela tobeleli yo na nzela ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki mpona bolamu ya mokili mobimba na ntina ete tobikisama na nyonso mpe tosepela na nzakomba olenkumu elongo pamba te alingaki biso uta kala yango wana akabelaki biso nyonso oyo tozali komona mwana lelo bakoko na biso nyonso oyo banikabaki mbeka mpona lobiko ya bileko ebele tobeleli bino nyonso na nguya ya nzambe pungu tulendo ya mbanza velela bolakisa biso bokasi na nzela ya pasi nyonso bomonaki mpona kolongola biso kati na bowumbu ya bazabolo oyo ewumi ntango molai mpe kolukela biso bolamu ya libela na libela bolobaki yango polele ete bokokangola biso mpe bokongalisa mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso mpona tondimama na mokili mobimba totie matambe na biso na esika ya bilembo ya pasi na bino mpona tolata bokasi nyonso bozalaki na yango na ntina ete tokokisa mokano ya misala oyo nzakomba olenkumu atiaki kati na bino pamba te kinzoli na bino matangaki mpona kolongisa biso bakitaye na bino na babitumba nyonso oyo etikali na ntina ete mabota nyonso ya mokili mobimba ekangola masolo tobeleli bino nyonso na mopepe ya peve ya pono mpona kotambola na biso elongo mpona tokokisa mokano ya mai nyonso bolobaki na nkombo na biso bakitaye na bino mpe nzakomba olenkumu abongisaki mpona eleko na biso bato ya lelo pasi nyonso bomonaki ezalaki nde nzela ya bitumba oyo ekopesa biso elonga ya nyonso tondimi ya solo ete bozalaki na nzakomba olenkumu elongo yango wana botikaki bilembo na mabanga na esanga ya ebale ya etando ya Senegal mpona biso tomona nkembo ya misala nyonso bosalaka na nkombo ya nzakomba olenkumu solo mpe tosimba bolamu ya bomoto mpe bomoi na biso na maboko mpe nyonso epesamaki na nzakomba olenkumu solo bofongola mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso na bisika ekangama mpona biso tolata nguya ya kokoba yenda na babisika nyonso bosukelaki bofongola badisibeli nyonso ya nguya ya mokili mobimba na ntina ya kobebisa manso na soloka mpona misala na bino etambola na kimia mpe na esengo nyonso pamba te mawa na bino esukaki na suka ya pasi na bino nzakomba olenkumu apesaki bino elikya ya suka mpona boyei na biso bakitaye na bino kasi bino bopesi biso elikya ya libela na libela ya bakitane ya bileko ebele oyo ekoyingela mpona kokoba yenda tobeleli bino nyonso na nkombo ya likunzi ya lobiko mvuluzi kimbangu lya ntungunaki ya lwenga na ntina ete tobuka minyololo nyonso oyo bakangela bomoi mpe bomoto na biso matondo mingi na nzakomba olenkumu pamba te alingaki bakoko na biso yango wana apesaki bango mikumba ya kokamba mpe kobatela mokili mobimba matondo mingi na bakoko na biso pamba te bazalaki na bolingo ya kolinga mokili mobimba yango wana nzakomba olenkumu akabelaki bango mpe atambolaki na bango elongo totondo mpona biso moko bilenge oyo tozosala suivi ya misala bakoko na biso totondo mpona bakoko na biso banyokwamaki ana etando ya gore elongo na mvuluzi kimbangu totondo mpona bakitani oyo bakoyingela nsima na biso mpona kokoba yenda ya bisika biso tokosukela
ezali esengo mingi mpona mokolo mwa lelo mateya na biso ya lelo tozolobela misala nini tokobanda kosala awa na Île de Gorée parce que bango bazwi yango comme lieu touristique mais tolobai déjà ke ekozalaka lieu touristique te tobanda koya ana babitoko ovandaka na bamabele mpona kosenga puissance oyo bakoko batikaki awa etondisa nzoto na biso na bokasi ya mikolo onse mpona tobuka minololo nyonso oyo evandela biso ya colonisation mpe ya esclavagisme. Na esika oyo tomoni ezali place ya bakoko tobanda kosala na yango misala ya bacérémonie donc ato banda koya kosala misala ya bacérémonie de prière ya retrouvaille spirituelle mpe physique ya biso na bakoko na biso lokoso moyindo oyo banyokwamaka ntango molai. C'est pour cela, nous, en tant que la communauté internationale Bantou, nous sommes venus expertiser notre lieu saint Bantou et donner l'explication réelle du fonctionnement du siège. Car l'île de Gorée, c'est un lieu non seulement pour les visites touristiques, mais aussi un lieu de prière pour absorber les énergies de notre passé. Notre objectif est de traiter tous ces problèmes avec les autorités sénégalaises, aussi donner l'ordre du respect des principes et caractères bantous pour pénétrer aux sources de nos énergies d'où venaient les esclaves, qui est venu dans de différents endroits en Afrique. Ça montre que tous sont les ressortissants du royaume Congo avant la naissance des 54 pays africains où ils allaient en 1885 dans les sangs derniers. Obliger nos autorités africaines à respecter les aïeux par rapport à leurs souffrances afin que toute l'Afrique soit délivrée entre les mains des Occidentaux, Arabes, Américains, ainsi de suite. Si les autorités politico-africaines refusent à mettre la valeur culturelle bantou en place, ils n'auront pas l'accès du fonctionnement. Nous sommes venus juger le blanc contre les crimes commis en Afrique, disperser nos foyers, voler nos blocus, freiner notre évolution. Explication déjà na mwanda mbuto corriger yango par rapport ya ndeko na biso oyo apesi biso bwanya na bango ya nini ya makambo etali il oyo donc voilà on a reçu ça tokoloba awa tokopesa la bwanya na biso. L'histoire de l'île de Gorée découvre en 1566-46 au-delà par des mains portugais sous le commandement de Denis Dias. L'île fut baptisée Palma, mais elle est également nommée Besegui dans les documents de l'époque, alors que les populations locales l'appelaient Bir ou Ber. Denis Dias, un navigateur portugais, les Hollandais s'emparent de Gorée en 1888 et la baptisa. L'île de Gorée reste encore aujourd'hui un symbole de l'explication du parcours bantou face à l'esclavagisme et à la colonisation. Aujourd'hui, nous sommes là pour demander le rendement du parcours de notre souffrance, pour continuer notre détermination et la détermination de nos ancêtres. Culture, centre du patrimoine mondial, ça dépasse Jérusalem, Bethléem, pe bakombo nyonso oyo balobelaka biso liloba bakoko ezali nguya tala tina yango tozali koloba ete bakoko na biso banyokomaki mingi esengeli ngana oyo tondimela mpasi oyo bamonaki mpona tobikisama soki totie tembe totiki mpasi oyo bakoko bamonaki ana ore mpasi oyo mbuluski mbongo amonaki na ekafela na lutendele
na otozo ko benga lokola na Kasapa kuna na Lubumbashi elingo bake tokotelengana tozanga bato babikisa biso tina yango na bomoni ba désordre des en Afrique to lobi que jusqu'à présent la colonisation continue, nous ne sommes pas indépendants, toute l'Afrique n'est pas indépendante parce que bomoni to koti kuna ko na to filmer sika bakoko il y a une administration ko ezawana bazobo ya bato basala losambo kuna na kati mais to yemba ki déjà dans le quoi to tika bomoni ki di bato yembi déjà elingo ba to absorber déjà ba énergie ko nyonso ezalaki awa pe to kaboli yango na bamapasa nyonso esika bazali nzamba bakoko na biso na beli mupepe na pepe ya Kongo ebenda manaka nyonso ezalaki na etando oyo etondisa bana loposo moyindo nyonso na bisika bazwami na tina ete basosola pe bayeba tina ya bomoto na bango na kati ya mokili kembo na ekitaki na nzela ya mbulusi kimbangu tina yango otindaki ye alaka biso bilenge ya poto mibale moi moi lelo to ye na kombo ya baye nyonso bamikabaki mbeka mpona lobiko ya bayindo nyonso kembo na bango molata biso mapamboli ya pasi nyonso bamonaki etambola na biso elongo na mupepe ya pepe ya Kongo ndenge bolobaki na beli mupepe ya nza komba ela nkumu etambola na 4 points cardinaux du monde mpona kobebisa bibundeli nyonso ya bazabolo oyo ezali kotia biso kaka pe ezali kozongisa bomoto na biso nsima batindiki mupepe ya pepe ya Kongo na este ya Kongo mpona kobebisa mayele mabe nyonso ezali koleka kuna ya koyiba bomengo na biso batina ete bitumba nyonso esila ndenge bolobaki ete soki tonyati bisika bilembo na bino okobalola évolution ya mokili oyo moi lelo oyo tobeleli bino totiaki matambe awa koko wolof fongola bizibeli nyonso moi lelo tokumba matino etando ya Engipito mpona tosala misala oyo ya bilembo mosusu ezali kuna elobama ekolele ete tokotambola na babisika bilembo na bino nyonso mpona tolata banguya oyo tokokanga Amérique tokokanga Union européenne tokokanga oyo tozokobenga Asie parce que babomaki bino bataki bino maboko batiaki bino fongola omonoko kasi dami mpungile na manza velela amila kisamaki na kati na bino yango wana totomboli kombo na ye likolo na nyonso elongo na mbulusi kimbangu etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mobimba bivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami kimbangu alilile ngofile kokama keke yuma ya lingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala olakisa biso tina obonyo kwa melaki mupepe ya pasi na bino elata mabota na biso nyonso elongo na biso kati na bokono elongo na mabota na biso kati na kotelengana elongo na mabota na biso kati na biyema epesa biso nkembo ya nza kombo ole nkumu alobaki ete tokozala na elongo soki toyebi pasi nyonso oyo bino bakoko na biso bomonaki tondimi ya solo ete pasi na bino ezali bisengo na biso bakitaye na bino bolata biso nzoto botambusa biso kino suka te pe kino suka ya molongo mpona tobimisa bosolo oyo ezipamaki wuta kala mpe tolakisa poasa na mokili ete obele nzakomba bandaki na bino mpe alingaki bino wuta kala yango akabelaki biso nyonso bomoto oyo toza na yango etikala se bongo oboyi bakoko filwa kekele oswai na mpongo nzala na libomu liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko ekotikala seko totondo mpona bakoko na biso banyokwamaki ana gore totondo mpona biso bakitani ya bakoko oyo toye kokoba yenda na bisika bango basukelaki totondo mpona bakitani na biso bakoyingela mpona kotombola esika biso tokosukela oboyi bakoko fimbwa kekele